Le budget va aussi déposer dans le Parlement na bango wana il y a 10 milliards balobi ete et mati pe basepeli batuti tolo. Pourtant tokoki komesana na yango te. Eza boye te. Moyibi pe tokoki komesana na yango te. Eza boye te. Budget oyo ezalaka na mboka na biso eza budget ya kindoki. Mais na 10 milliards wana il faut koyeba ete ezalaka na biteni mibale. Eteni moko oyo na 10 milliards na bango eza 3 milliards 30% oyo bazoluka misolo nde na bamibembo oyo batamboli bazwi eloko te bazali kokende kobondela nde mpo ete bazwa 3 milliards de dollars. Aza kopoma biso aza koyiba barichesse na biso akotyola biso na mwa 30 millions de dollars oyo atongela biso village. Entre temps kamere na plan na bango soki ya 100 jours bangola plus de 500 millions de dollars. Babandi deja kopesa pifo na ekolo lokola Rwanda mpona ya kozwa mabele na biso tolobi awa ete tokobunda kino na suka mpona kodefendre mabele oyo ezali ya bakoko na biso. Eza boye te. Bandeko na biso ya este bazali koyoka biso esengeli tobare route na projet ya bondoki wana. Eza boye te. Parce verité ezali nini? Verité ezali ete matérialisation ya plan ya balkanisation boyokaka na sango yango wana ekomi kokokisa bato baoyotonga mabele wana bandako wana ezali basoda rwandais ntango bazokotisa bamilitaire rwandais batonga bandako wana misala bango ezali babengana oyo ya biso population eza boye te. me mwa moke mibale misato batikali bazoresiste baye babengana bango mpo mabele wana ekoma na contrôle na bango bazwa barwandais bakotisa mpo bango bakoma kosala loi autorité na kati na mabele wana. Lendi oyo biso nyonso tokozala liboso ya biro ya seni tokozala biso nyonso na sitting na biro ya seni kuna na boulevard du 30 juin. Peuple asexprimaka nde na balabala, peuple asexprimaka nde na soulèvement. biso banso bana changu biso banso bana kisasa tokende liboso ya seni epai wapi tokosala sitile mpona kolakisa ete tozotelemela dictature oyo balingi koimpose na seni eza boye te. Le 27 oyo ezali koya mokolo ya poso kuna tokose mobilize lisusu makasi tobima na balabala mpona kosala marche kolakisa ete peuple mobimba tozali contre dictature mpe tokopesaka yango nzela lisusu na ekolo na biso tokotika bango te bakwei na faux poule. Bana président élu Martin Fayulu Madidi Bazaliawa communauté bana ya premier Muzitu bana ministre Muzitu Adolphe Bazaliawa bana Congo Bazaliawa omebeta maboko bino moko naza na esengo makasi parce que nazalaki na souci. Le président élu a une mission dans l'intérieur du pays. Nayokita kandenge bana changu bako ningisa la musika dans le biterwana bao yanga ibo mettre maboko bino moko. Nazalaki musika moyena ezalaki te mokonzi soka timi moye boboya tokendaki mission ya monene mpona lamuka mpona parti nayoki ndenge bosalaki misala kotoyo nazalaki na susi na bi mokolo nini nakomona bandeko na ngai ntango nazongi Kinshasa mwa nzoto elingani moke me nalobi lelo eza kaka lelo ifo namona baoyo ya ngai yango naza na esengo komona bino lisusu. Merci mpo ndenge bozo continue komba bomebetela lisu maboko makasi. toyebi ke tokoyamba le secrétaire général ya Nouvel Élan Maître Blanchard Mongomba ngai nabengaka ye mon compagnon de combat aza engambe mobali lokola biso lokola bino akoya awa mpo sokabola mwa lisolo. Mengai nazwi baloba liboso d'abord mpona pesa bino mbote
na remercier bino pona ndenge bozali ko continuer bitumba oyo na yebisaka bino tout le temps. Le président élu alobaka ete ba gardien ya mboka ezali bino. Bino nde bozali ba gardien ya république. Soki bino bo résistaka te, soki bino bo continuer kotelema te, mboka ekokende. Eza boye te? Eza boye te? Mais boyebake mboka ezali deja kokende. Tshilombo na Kagame bazali kocontinue plan ya balkanisation ya mboka na biso. Est-ce que boyoki sango ya village oyo balingi batonga na Mirangongo? Est-ce que bana Kongo bino bondimi yango? Est-ce que bino bobondi makambo ndenge wana? Ndeko na ngai, Kagame azali kopie ba richesse ya mboka na biso. Azali kozwa or, azali kozwa coltan. Tshilombo a signé contrat ya exploitation ya or na coltan na Kagame. Ba or ezali kobima butu moyo ezali kokende kozala raffiné na Rwanda. Ba millions et des millions de dollars, ba milliards. Kagame azali kozwa. Entre-temps, azali koutiliser ba groupes armés, oyo bazali koboma bandeko na biso, bazali kotumba ba village, kobengana bato bakokima ba village. Boyoki cardinal Ambongo auti kosala conférence alobi eke plan ya balkanisation ezali ya marche, bazali kobengana bandeko na biso na bamboka na bango mpo baokipe bamboka wana. Me mpona kotshola biso, Kagame azali koya na 30 millions de dollars alobi o natongela bino village mpona bandeko bazwaki likama na Goma. Eske tobondima litsholi ya ndenge wana? Mpona nini bakoki kosakana na Kongo na biso ntina niveau wana? Mpona nini bakoki kosakana biso bakongole ntina niveau wana? Mutu aza koboma biso, aza koyiba ba richesse na biso, akotshola biso na mwa 30 millions de dollars oyo atongela biso village. Entre-temps, Kamere na plan na bango soki ya 100 jours bangola plus de 500 millions de dollars. Entre-temps, Tshilombo aza kozwa 50 millions de dollars na banque po asombela badepute na yo ya somba ba Jeep Palisade. Est-ce que tokondi malikama ndenge wana? Tokondi malikama ndenge wana? Wana Kongo lamuka. Yango moni le président élu alobi soki totelemi lelo te po tobatela mabele ya bakoko na biso tokolamuka na ntongo tosutuki Ituri, Nord Kivu, Sud Kivu na parti ya Katangeke. Est-ce que yokondima likambo wana? Okondima likambo wana? Alors, pour makambo esila esengeli biso peuple congolais tozwa contrôle ya bayi politique. Tokozwa contrôle ya bayi politique soki tozali na mpifo, tozali na nguya ya kovote bango. Communauté internationale, Kagame na bato bako soutenir Tshilombo, ba comprendre que soki totikeli ba Congolais pouvoir ya kopona ba dirigeant na bango, bakozwa contrôle ya ba dirigeant na bango, biso tokozwa sous contrôle ya ba dirigeant na te, tokozwa sous imposer bango bato na biso te. Yango moni complot ezali kosalema, Tshilombo asali seni oyo ye ya modele na ye atie bandeko na ye kuna na kati mpo bayeba kobebisa maponomi. Est-ce que bino bondimi likambo wana? Yango wana omoni bitumbo toko bunda. Je crois bandeko basi ba expliquer ki bino yango ntango nazalaki te bitumbo toko bunda. Le président élu Martin Fayulu m'a dit binda bandaki kobeta mbela le 19 abeti mbela banganga nzambe bayi katoliko babeti mbela ba pasteur l'église protestante babeti mbela ndo omoni biso tosangani na Milapro ba laïque protestant na KCC ba laïque catholique po toloba dictature ekosonga so na mboko te. Eza boye te? Balobi eke bango babunda pendant 32 ans mpo na démocratie. Lelo bazokotisa dictature to bazokotisa te? Est-ce que yokondima yango? Yokondima tozonga so na dictature? Yokondima dictature na mboko oyo? Voilà pourquoi tobandaki baction tobandi ndeko na ngai ezali baction mpona kolibere mboka. Nayebisaka bino tout le temps nalobi eke komba na biso eza na phase mibale. Phase ya liboso ezalaki proposition tolakisa bango ke Martin Fayulu madi dina Adolphe Muzito bazolata mayele tosaka bango baproposition de sortie de crise. Tolobi mboka eza kokende mabe tala makambo tosala mpo tobongisa baélection. Balobi oyo Fayulu azoluka mosala lelo bango wana bazobundana mpo na réforme. Bapesi Fayulu raison to bapesi raison te. Bango tolobi étape ya proposition esi eleki sikoyo ekomi étape ya baction. Eza boye te? Eza boye te? Yango moni lendi oyo biso nyonso tokozala liboso ya biro ya seni tokozala biso nyonso na sitting na biro ya seni kuna na boulevard du 30 juin. Nana kozala
omoni eza na mokonzi moko alobaka kala natiaka mayela ngai likolo na bino lokola botelemi awa ngai na fayulu tolobi mpe lelo totiaka mayela bino lokolo na bino lokola botelemi wana eza boye te eza boye te siti wana ezali mpo toloba toboyi seni ya Chilombo toboyi seni ya Chilombo toboyi seni ya olingi seni oyo ekotosa vérité des urnes c'est-à-dire seni oyo ekopiblie baresultat oyo euti na urne mokonzi oyo bana Kongo bakopona lokola président de la république ye nga aza ngwende na ye badepute oyo bana Kongo bakopona lokola barepresentant na bango bazwa bokonzi de façon ke tosilisa likambo ya légitimité bongo tokotala soki Rwanda ekoya lisusu na mwa 30 million nango eya koloba totongela bino bandako Rwanda toza kozela bango ntango biso tokozwa pouvoir tokozwa rapport mapping totia likolo ya mesa totia likolo ya bongo tosona bango na biso mbunzu na mbunzu baya lisusu na mwa 30 million na bango baya kotongela biso mboka kuna nasi tokosala makambo Adolphe Muzito ayebisa biso oyebi yango oyebi yango ta soki basakani tokosala makambo oyo fumu baloba na biso trop c'est trop mboka ekoki kokende te eza boye te donc nayekobisa bino sitting ezali lundi me tokotika bango te tokotika bango te bakwei na faux poule samedi soki tosali sitting lundi oyo soki tosali sitting samedi toza na marche mosepeli to mosepeli te tokotia bango molunge olie biloko ya peuple ezala na mbangu zala na oyibi pouvoir ya peuple ezala na mbangu zala na voilà eloko oyo nga nayekoyebisa bino yango wana tozala motive tokontinue combat ata nzoto ezalaki makasi te na bi te tokoki kokoma lundi te avant ke nakoma nasolola na bana mboka parce que nayebisaka bino eloko wana nyonso président élu azalaka na souvenir ya malamu mpo na bino na oyo bosalaka mpo na mboka me oyo na oyo bosala mpo na ye boyebi yango ta donc atiaka motema mpo na bino alobaka tout le temps adrien bokende na ntango bosolola na bana ntango bokende na moamba bosolola na bango na funa partout bosolola na bango wana uti kotinda nga na intérieur ya mboka ndeko na ngai même l'intérieur ya mboka bozoyoka ntango mordre eza kosalema bakongolais baza na balabala boyoki nga utakosa bino te na nord kivu na sud kivu ituri chopo partout kasai bakoreklame fayulu parceke bamoni te moto oyo ayibaki pouvoir asali eloko chile gelu kaka kodetourne bambongo na bambongo chile gelu programme antile gelu babimisi mbongo basali nini bamboli mbongo mais entre temps bakopermettre mboka lokola Rwanda ya kokala bina biso 30 millions est-ce que Congo azangi 30 millions Congo azangi 30 millions bato bakoboma biso bakoyiba barichesse na biso bayesu kotyola biso na mwa 30 millions humiliation oyo tokokontinue nango ti wapi esengeli esuka eza boye te tokolakisa na bato bazosoutenir Chilombo tokolakisa bango ete mboka oyo eza ya bakongolais eza ya biso eza boye te eza boye te voilà sango oyo ngai namemeli bino sango namemeli bino yango wana l'intérieur esika nazalaki balobaki na ngai balandaka bino balandaka mosala basalaka balobaki na ngai soko ozongi kuna pesela biso barésistant mbote me basengi bokende na bino bokende mpe kotia baplace ya résistance kuna eza boye te bakosolola na président élu mbala oyo lokola nakokende kisangani esengeli nakende équipe moko totia mpe baparlement baplace de résistance kuna etelema eza boye te eza boye te donc sango toza nango yango wana nasi boyoki rapport oyo ebimi ya détournement babengi yango Congo all top ebimi ya détournement ya mbongo oyo bakoyiba likambo oyo président eli alobaka likambo ya corruption ezali lokuta te ezali solo bosala nanga malamu ezali solo soki totiki mboka na biso ekende boye nayebisa yo ndeko na ngai tokolela mpe mai na miso mboka ekokende esengeli totelema donc lundi tokutani na boulevard du 30 juin liboso ya siège ya seni badisposition pratique ndenge
bokosala baloba yango na micro boye te boyebi ta eza bastratégie boyebi ta bakadia mpemba mpe bazalaka boyebi ta wana tokobeta ngo na kuzu boyebi ta tokobeta na kuzu na stratégie tokende kuna mpo toyebisa mokili mobimba ete biso bakongolais toboyi seni ya chilombo tolingi seni oyo kosalela biso maponomi ya solo eza boye te eza boye te eza boye te voilà bana mboka sango moke oyo namemeli bino en attendant que le secrétaire général de Nouvel Élan, je crois qu'il est en route, Aza déjà pembeni awa aya comme ça à sa parole. Mais biso na bino rendez-vous ezali lundi liboso ya seni et puis samedi tokozala wana po na kotalisa mokili mobimba ete Kongo eza ya biso eza boye te eza boye te me nalingi nalobela komoka moke omoni badongolo miso bakoloba ono Fayulu asali alliance na FCCS eza solo eza solo eza solo lobi na ebisi bango balakisa biso esika oyo Lamuka esigné contrat na FCC eza lokuta bato basala mariage na FCC bayebani eza boye te bato bakenda kingakati bayebani eza boye te bato bakenda kolia kuna na restaurant na kingakati bayebani eza boye te eske ntango bakenda kuna basima mona Fayulu okota na distraction wana te biso toye parce que banganga nzambe balobi totambola mpona makambo élection soki totamboli tosali bamarche tosali basiti moto azongi epana eza boye te eza boye te bana Lamuka oye tonapele rendez-vous za mokolo nini mokolo nini tokozala wapi bongo samedi tokozala nini napambola bino Maître Blanchard Mongomba. Mon compagnon de lutte, Azali Awa, Batoyo, Bana Lamuka oye, Bana Lamuka oye, Bana Lamuka oye. Nalobi boye, nazoka lelo malili, eza nini malili? Malili eza? Tokopesa maloba epai ya secrétaire général ya Nouvel Élan Maître Blanchard Mongomba aza moto tokoki kopresente lisusu te parce que na front nyonso ya Lamuka omonaka ye na le secrétaire général ya SID Devos Kitoko Mulenda bazaka toujours na front tobanda na mama bitumba depuis ya momoni ntango nayebisaki bino nabengi ye mon compagnon de combat pour na yebi ke char de combat des alliés eza boye te aye na message ya présidium ya le coordonnateur en exercice le président élu Martin Fayulu Madidi na le visionnaire l'ancien premier ministre Adolphe Muzito eza boye te tokoloka ye te mais avant toloka ye secrétaire général batia mwa nazoka mwa malili batia mwa loyembo ozala bachauffe comme ça ok.
soki akokende totombola maboko likolo soki akokende ndeko Adrien lobaki lelo ndire bozamwa malili mingi omule betaki bon nga nalingaka nzembo moko ya mboete nazwa maloba nalingaka toyemba nzembo mabele tolakisa ke mabele oyo eza ya bakoko na biso eza boye te mabele mabele ya moko bayula lobie koko bangeloko te mabele ya moko bayula lobie koko bangeloko te tolakisi solo te mabele oyo ezali ya bakoko na biso eza boye te mabele oyo tozali koniata toza na pouvoir na yango oyo eutameli biso epai ya bakoko na yango moto akoki kointimide biso azali tango tobimaka awa toyaka mpona kobundela oyo ezali mabele na biso oyo ezali ekolo na biso atako banguna ya ekolo oyo toyoki bango babandi deja kopesa pifo na ekolo lokola Rwanda mpona ya kozwa mabele na biso tolobi awa ete tokobunda kino na suka mpona kodefendre mabele oyo ezali ya bakoko na biso eza boye te na banza ete lelo ya nazali na message molai mingi te ya kopesa na kozala na message mibale ya minene me yambo ete napesa message mibale wana nalingi kopesa bino lisusu merci pamba te tozalaki de passage lokola lelo na ntongo esengelaki kozala na milulu moko na kote ya suka boye nalobi naleka nakutana na bana lamuka mikolo eleki ebele tokutani ndenge tokutani boye te me bato ya mitema mabe banguna ya biso peuple bazali kopanza sango ya mabe mingi yango nalobaki esengeli nakita tokabola na bino oyo ezali makanisi ya balider na biso oyo ezali bongo message ya balider na biso na yango nakobanda mpona koloba boye message ya liboso ezali biso banso ndenge tozali awa bana lamuka toyebi ete maponami oyo tokendeki na 2018 tolongaki yango mpe tobetaki bango ndenge esengelaki ezali boye te me lokola bango baza bato oyo basalaka mission ya baimperialiste basalaka mission ya balingi kokabola Congo basalaka mission oyo ya koboma biso peuple tokufa na nzala deja tokufaka na bamaladi me balingi koboma biso sika oyo na nzala omoni bayibaki oyo ezali pouvoir na biso peuple eza boye te me biso tolobi boye puisque tozali bato oyo tozali kokroire atako baennemi ya mboka balingi koboma demokrasi
balingi koboma bavaleur ya république mais biso toyebi ete peuple azali bobele se mokonzi peuple akofinir par korécupérer bokonzi na ye mais yambo ete peuple ye moko aloba le dernier mot parce que boyebi ete peuple alobaka na banzela mibale na nzela ya démocratie peuple alobaka na baurne mpe na nzela ya baurne na démocratie soki peuple amoni ete bazali koempêche ye mingi bazali kopermettre te ete aexprime oyo ezali bokonzi souveraineté na ye peuple asexprimaka nde na balabala peuple asexprimaka nde na soulèvement mais lokola peuple yo moko mokonzi okomi nanu na décision ultime ya kotelema kozwa soulèvement te toyebi ete biso tokoteya yo yango te yo peuple yo moko kodécide le moment venu mais na ngonga oyo lokola ngai na yo peuple tobandi ete esengeli tobengana bango bobelesi na nzela ya maponami tolobi ete 2023 ezali kopusana mpe moto akoki koleka date wana azali te eza boye te 2023 esengeli tozwa maponami oyo cette fois-ci ou jamais peuple akoexprime oyo ezali souveraineté na ye mpe akolandela yango kino na suka mbala oyo peuple nayebi ete tokopermettre lisusu te ete bayiba biso bokonzi ndenge bayibaki yango na 2018 pamba te miso esi efongwami biso mabe oyo basi basali biso etei biso mingi eza boye te eske na 2006 décision oyo peuple ozwaki yango nde ekokisama eske na 2011 décision oyo peuple ozwaka yango nde ekokisama eske na 2018 décision oyo peuple ozwaka yango ekokisama mais eske ozali prêt ya kondima lisusu buzoba wana esalama na 2023 eske oza prêt ya kondima ete buzoba wana esalama lisusu na 2023 yango wana tolobi boye lokola tolingi lisusu te ete buzoba wana ezonga na 2023 préparation na yango ezali sika oyo eza boye te préparation na yango ezali ngonga nini yango wana omoni tozali kofongolela bango miso tolobi boye na 2023 ya solo tokokende maponami moto akodistraire biso azali te pamba te nayoki basusu balobi non bokokende maponami te parce que mabe eleki tolobi lokuta na 2023 tokozala wana tokokende maponami parce que tokolonga ndenge kaka tolongaka yango na baélection nyonso eza boye te lokola toza kose prépare sika oyo tolobi ete esengeli tozala vigilant mais vigilance wana ebandi na ngonga nini oyebi ete ndeko Chilombo tobengaka ye ndeko bobele pamba te biso tozali bato ya mitema mabe te ya boye te mais soki totali mpenza malamu aza moto azomerite tobenga ye ata ndeko te eza boye te mais soki tozobenga ndeko ezali kaka parce que biso tozali bato oyo totosaka moto oyo nzambe asala mais soki totali mabe na misala na ye azomerite te kozala ndeko na biso mais ya motu oyo ezali nini tolobi boye soki otali ndenge biso peuple tolobaki ete esengeli tokende na bitumba oyo ya vérité des urnes bitumba ya vérité des urnes tolobaki ezali mpona koprépare po ete na 2023 moto oyo alonga réellement moto oyo akwei andima ete akwei réellement mais po ete tokoma na yango esengeli tokende na bareforme wana tolobi esengelaki ezala consensuel mpo na ete tozwa loi organique oyo ebongisaka seni ezala ya moto songolo topakala te mais ezala loi oyo ezali kozwa en compte
intérêt ya peuple na biso po ete maponami ezala malamu. Mais tala lolenge basali makambo wana na mabe na kati na parlement na bango oyo biso bana lamuka tolobi ete ezali illégitime. Bakei bafabrike mobeko wana mpona kosepelisa elongi ya ndeko Tshilombo. Basali mobeko wana mpona koplanifie tricherie na 2023. Biso lokola tozali vigilant, lokola toyebi kolandela maso maza koleka kuna totelemi tosali oyo ezali mobeko oyo ya biso, tosali loi organique oyo ya biso nde bomoni topresentaki bino wana oyo ezali kolobela dépolitisation ya seni. Eza boye te? Mais bango malgré wana peuple bino bonso bondimi ete esengeli seni ezala composé bobelese na bato ya société civile biso bayi politique tozala libanda pamba te esengeli te ete tozala ndenge balobaka na lopoto juge et parti. Tozala biso moko na kati na seni mpona kotranche maponami mpe biso moko lisusu bakandida bino peuple bolobi te esengeli bino bayi politique bozala libanda botikela bato ya société civile bakamba yango. Mais nafongola parenthèse moke balobi ma bato ya société civile bango mpe bazalaka bacorrompu. Ndenge nini bino bozotiela bango motema tolobi ya solo bokoki kozala na raison parce que toyebi parmi bato ya société civile ese boyebi ete moto lokola Bahati Lukwebo ye mpe azalaka moto ya société civile me boyebi ndenge basomba ye kino akoma ndenge akoma wana. Mais tolobi au moins ete na kati na bango bato ya société civile ya solo mpe bazali baoyo babundaka bitumba ya solo oyo ya neutralité bazali na lopoto babengi yango présomption. Toza ko présumer, toza ko pesa bango confiance de par statut na bango ya société civile pamba te bango bakendaka maponami te bango bawelanaka ebonga te lokola biso bayi politique. Imaginez-vous que ngai Blanchard Mongomba nakoti na kati na seni nakosala intérêt ya nani? Nakosala intérêt ya Lamuka, ya ndeko Muzito, ya ndeko Fayulu. Mais biso tolobi toboyi totala baintérêt ya mabumu na biso. Eza boye te? Tolobi esengeli to privilégier intérêt ya peuple. Pamba te biso bana nouvel élan tolobaka ete peuple azali alpha pe omega. Eza boye te? Peuple nde mokonzi ya solo. Eza boye te? Yango tolobi société civile esengeli yende akamba seni wana. Mais ndeko Tshilombo akangi matoi à faire voter mobeko na ye en violation à la règle wana oyo tobengi ya consensus pe oyo ezali volonté ya yo peuple mokonzi ya kozwa mobeko oyo ezali prendre en compte oyo ezali volonté na asuki wana te bandeko oyo mobeko yango na bango elobi ete esengeli bango moto baprésente président ya bureau ya seni wana eza badetail mais nazoloba yango quand même mpona kolakisa ndenge abukibuki mibeko ebele bango kuna bato ya milimo batata ya milimo bayokani te ye azwi mobeko akei asigné ordonnance en violant barègle mobeko oyo ya batata ya milimo wana charte na bango oyo esengi ete présidence ya commission to mpe ya sous-commission na bango wana ekambama na église catholique na protestante bango bato ya baeglise ya réveil bakei mopanzi basali makambo na lolenge na bango mpe ye apesi mitindo na mboso le propagandiste alekisa mobeko wana. Est-ce que ezali malamu? Yango biso tolobi na maso wana soki otali même ndenge anomaki bajuge ya cour constitutionnelle en violation ya mibeko ndenge akomisi majorité parlementaire soi-disant na intérêt ya ye moko M. Tshilombo ezotalisa solo ete Mobutu azalaki na dictature ya solo mais oyo Tshilombo azoya na yango eza lisusu dictature te. Eza boye te? Mibeko ezalaka nde reflet ya peuple, mibeko ezalaka nde volonté ya peuple. Mais ntango ye azobuka mibeko eske azotosa yo peuple? Toyebi deja ke atosa yo te uta 2018 ntango andimaka ete ye na libala na ye ya Kabila bayiba yo bokonzi na yo. Eza boye te? Mais bato balobaki peut-être akoya akosala esakola ya mawa atubela asenga bolimbisi mpona mabe oyo asalaka yo azwi pouvoir na yo ye na Kabila bakaboli sans que yo peuple ondima. Mais olia tubela
ake kobakisa lisusu mabe akei korécidive ndenge bato ya lopoto balobaka asali mabe olesenga bolimbisi abakisi lisusu mabe koleka yango omoni biso tolobi mabe bamesanaka na yango te eza boye te mabe soki ezali atako ezosalema na tata na yo atako ezosalema na mama na yo atako ezali mwana no moto azosala yango kombo na yango nini kombo na yango nini yango bomoni totelemaki biso lamuka toza na bitumba na biso biso nouvelle élan chaque parti politique à lamuka aza na bitumba na ye mais tolobi tolakisi force na biso le 9 septembre tozalaki na terrain Saint-Thérèse awa tolakisi capacité na biso ya kobunda bitumba oyo ya kodéfendre intérêt ya mboka mpona kolibere yango eza boye te le 16 septembre elongo na bino tolakisaki ezalaki no octobre soki nabosani te tokei lisusu kobanda na kianza kino tosukaki na première rue tolakisi makasi na biso ya kobunda mpona kolibere mboka eza boye te mais ntango tofandi toyoki batata ya milimo babeleli balobi tozomona lamuka aza makasi mingi azobunda mpona kolibere mboka mais c'est comme si ezosenga mwa eloko moke mosusu tobakisa batata ya milimo balobi lokola biso alors ke toza batata ya milimo ye ndeko Tshilombo azalaki koloba wao akabi mboka na maboko ya nzambe soka nde biso bato toza korepresente nzambe na se ya mabele atosi biso te elakisi ete non seulement peuple oyo azali nzambe na démocratie atosi ete mais même nzambe oyo ya molimo atosi ete seke moto oyo aza komerite lisusu esika awa na Congo te eza boye te tosakola osuka kokuta na mwakala popesanga matoi toyoka mwa moke eza boye te nazalaki koloba awa ete akei abuki to mpe akosi batata ya milimo batata ya milimo esali bango mpasi balobi me ntango tozolinga tosauve milimo ya bato oyo baviole peuple tolingi tosikola bango tolongola bango na mabe me bazobakisa bobelese mabe ezosenga ete peuple au-delà ya baformation politique tobelela peuple na oyo ya mayamba ya biyamba na biso katolika protestante bato banso babima elongo na lamuka oyo asi alakisi bitumba constance na bitumba na ye mpona kobengana régime oyo ekota na lolenge ya mabe eza boye te sika oyo soki biso lamuka oyo totikali na nzela na biso kaka ndenge tobandaki tata ya milimo balobi bandeko nyonso balanda biso na nzela oyo biso toza na yango eske ezali mabe biso eske tobimi na nzela oyo tozalaki otambola eske tokei mopanzi tokei na droite me mpo na nini bato balingi komema lokuta esika oyo bosolo ezali komona na pole batata ya milimo bakonstate parceke esengeli toloba mpe bosolo mebete meme batata ya milimo mpe bakotaki na mwa mbilinga ngonga moko parceke biso toyebisaki bango tolobi bokende na makambo ya kopona moto te pamba te mobeko wana nde ezali mabe tobongisa nano mobeko yango ete tokende kopona bato oyokaka tata na biso Shole alekaki awa alobaki mwa maloba makasi mpo na biso eza boye te me biso tolobaki mission bitumba oyo tozosala ezali spirituel ezali ya molimo ezali oyo nzambe atindi biso tata Shole soki abungi aza moto akoki mpe kobunga yango tolimbisaki ye me lelo oyo bakomprendre ete effectivement lamuka atikali constant lamuka azali bobelese na nzela na ye oyo azali koloba ete réforme consensuelle
mpona mobeko oyo tobengi loi organique ya seni eza boye te sikoyo lelo bango batata ya milimo bacomprendre ete non lamuka mwana mboka Muzito mwana mboka Fayulu bamonaki mosika pamba te nzambe ainspiraki bango biso peut-être tobetaki mwa libaku moke me tozonga nzela moko na bango yango omoni babeleli bato banso bandeko lelo oyo toyoki basongisongi bilobaloba lokuta ekoti makasi me biso tocomprendre ete na lokuta wana baza kosala na songisongi wana baza kosala ezali bobelese somo ya komona ete lamuka aza lisusu kaka lamuka pamba te me peuple nyonso atandami na nsima ya lamuka na nsima ya bitumba ya lamuka na nsima ya makanisi ya lamuka mpona kobengana bango yango omoni bakomi kokreye lokuta nyonso bazokreye wana eza boye te lokuta yango balobi nini o lamuka Muzito Fayulu basangani na Kabila eske bino bondimi yango na explike bino makambo misato basanganaka na politike ndenge nini na politike oyo babengi alliance to mpe coalition esalamaka na lolenge misato bokoki koloba tosali coalition ya liboso oyo babengi coalition électorale po ete tokende maponami elongo tolonga elongo ndakisa ya coalition électorale ezali lamuka na format oyo ya 2018 boyebi yango baparti nyonso mwana mboka Martin Fayulu na ECD mwana mboka Adolphe Muzito na Nouvel Élan mpe bandeko basusu oyo tokotanga bakombo awa te basanganaki mpona kolonga maponami eza boye te yango wana nde babengi coalition électorale est-ce que biso na FCC tosali coalition électorale ya mibale balobi bokoki kosala coalition mpona gouvernance mpona bokambi esika moko ndakisa lelo oyo Kabila soki otali ye na ndeko Chilombo basangana esika moko na bandeko Bemba oyo boyebi wana mpona bakamba babengi gouvernement na bango soki ya bawarrior oyo bazokoka mosala te wana est-ce que biso na Kabila tosali alliance ya bokambi esika moko ya misato bokoki kosala alliance na cadre ya démocratie po ete boconstitue majorité esika moko poloba ete baoyo tondimi ete baza majorité parlementaire baza kokamba biso na kati na parlement tozali opposition tokobanda koconteste na kosalaka baproposition po ete démocratie ekende liboso est-ce que biso na Kabila tozali na logique wana bato bazali na logique wana ezali ye Kabila na ndeko Chilombo oyo baza kondimela bainstitution parlement oyo baza na kati wana eza boye te alors sika oyo lokuta nyonso oyo baza kolinga kopanza koloba ete biso tosangani na Kabila ezali ya lolenge nini est-ce que ezali ya molili ya butu to ya lolenge nini bayebisa biso nga nalingi korassure bino awa ete na politike ezalaka na deux fronts front oyo babengi ya gouvernance to mpe front oyo babengi ya bokambi na lingala tolobi bitumba mpo na bokambi ekolo yango tolobi na lopoto front mpo na gouvernance mpe ezali na bitumba oyo babengaka ya libération front mpo na kolibere ekolo eza boye te sika oyo na bafront mibale wana esengeli koyeba ete na ekolo na biso Congo depuis 1960 tobandaka front ya liboso ya libération na bapère fondateur na biso balumumba bakasavubu bapolo okito toki kobakisa ata batata gizenga bango banso babundaka bitumba ya 1960 wana bitumba na bango ezalaki mpona kolibere mboka na maboko ya colonisateur na maboko ya baimpérialiste oyo bakomisaki biso baesclave eza boye te mais seulement bitumba wana bakomisaki yango kino na suka te pamba te soki otali banationaliste oyo bazwaki majorité na parlement wana baponaki président oyo ya bango batiaki mais eumelaki te ba-impérialiste bakotisaki nungu bazwi babengani banationaliste mpona koimpose dictature ce qui fait que bitumba ya libération esilaka te ekatana na katikati eza boye te yango puiske bitumba ya libération ekatanaka na katikati biso
tozali bakitani ya batata wana bakitani ya bapère fondateur ya ekolo Congo esengeli to paracheve ndenge balobaka na lopoto tosilisa bitumba wana ya libération tolibere mboka na biso effectivement na maboko ya badictateur na maboko ya baennemi ya peuple na maboko ya baimpérialiste mpona tobanda bitumba ya mibale oyo tolobi bongo bitumba ya gouvernance eza boye te bitumba ya libération eza ete esengeli dictature esila na mboka esengeli corruption esila na mboka esengeli mabe nyonso ndenge tozomona balkanisation projet oyo ndeko Tshilombo azolinga koparacheve na este ya ekolo na biso bapesaka game mabele esila po ete toespere te tolibere mboka na biso mpe mboka ekomi na maboko na biso moko bana ekolo eza boye te soki todeside ete mokonzi ezali moto songolo ye moto azala solo mokonzi kibokonzi eutaka na Rwanda te kibokonzi eutaka na Belgique to mpe na États-Unis te kibokonzi eutaka nde awa ndenge nga na yo totelemi awa eza boye te peuple nde mokonzi ya solo biso tolobaka na démocratie peuple nde azali nzambe peuple nde azali alpha peuple nde azali omega eloko nyonso oyo ezosalema mpo na peuple contre peuple sans koassocie peuple c'est que ezali contre peuple wana eza boye te yango omoni biso tolobi malgré bitumba ya gouvernance oyo tozali kosala makasi mpo ete tokotisa yango na mboka budget ezala respecte makambo manso ezala respecte esengeli toyeba kosala manso mpo ete volonté ya peuple souverain ekokisama pamba te ba-impérialiste bazonga nsima mpe peuple ayeba na kodeside oyo ezali solo volonté na ye eza boye te yango wana par rapport ya point oyo ya liboso na kosukisa yango mpo na koloba ete esengeli to accompagner démarche oyo ya front social mpe politique oyo ebengisi biso na nsima ya batata ya milimo po ete biso nde bato tobandaki bitumba wana tolibere mboka tobenga na dictature po ete toalinye mboka na biso na rai ya malamu yango bomoni le 22 mokolo ya lundi biso banso bana Tchangu biso banso bana Kisasa tokende liboso ya seni epai wapi tokosala sit-in mpona kolakisa ete tozotelemela dictature oyo balingi koimpose na seni eza boye te le 27 oyo ezali koya mokolo ya poso kuna tokose mobilize lisusu makasi tobima na balabala mpona kosala marche kolakisa ete peuple mobimba tozali contre dictature mpe tokopesaka yango nzela lisusu na ekolo na biso ngo nde moto esalaka ete salaire ya bafonctionnaire ezala malamu eza boye te budget moto esalaka ete salaire ya baenseignant ezala malamu eza boye te budget moto esalaka ete mama oyo azoteka lipa azwa bato baclient oyo bakosombela ye eza boye te zokande soki totali budget oyo ezalaka na mboka na biso eza budget ya kindoki toyoki bato bazotuta tolo bato bazomikumisa awa o budget emati me tolobi biso bana nouvelle elan totalaka makambo wana tofongolaka miso na makambo etali bokambi pamba te mokambi ya nouvelle elan mwana mboka Adolphe Muzito membre ya présidium ya Lamuka azali moko ya bato oyo mpona loba te ete l'unique moto oyo akamba ekolo oyo lokola premier ministre na lolenge oyo bapère fondateur na biso balingelaki eza boye te tobetela mwana mboka Adolphe Muzito maboko bopesanga sikoyo bopesanga sikoyo to na démontre bino pamba te esika wana esali mwana mboka Adolphe Muzito pasi mpe kanda mpe mawa alobi nayebisa bino na mikolo bizali koyawa ye moko akoleka koloba me yambo ete aloba ayebisi nga alobi secrétaire général pesa bana Congo avant goût pesa bana Lamuka avant goût babanga te bayoka biloba loba te bayeba nde bosolo ezali nini pamba te susi na biso ezali solo ete biso Lamuka tozwa bokambi ya ekolo po totia mayele nyonso wana na action eza boye te sika oyo bazosala apprentissage oyo baye kosala stage na moto ya mboka tika toteya bango balobi boye oyo budget bauti kodepose na parlement na bango wana ya 10 milliards balobi ete emati mpe basepeli batuti tolo nzoka nde tosala comparaison moke mwana mboka Adolphe Muzito
azalaki premier ministre pe alongwaki na ebonga ya premier ministre na fin 2011-2012 eza boye te nzokande ye ntango akoti na ino ya mboye ete alongwa akutaki budget ya ekolo wana ezalaki na 860 millions na arrondir kaka bongo budget oyo akutaki na 860 millions wana ntango ye akoti na mbula misato pamba a multiplier yango na minei boyebi yango azwi budget akutaki na 800 millions amemi yango na mbula misato atiki yango na 3 milliards 500 millions boyebi yango sika oyo ntango ekomi na 2011 alongwe na bokambi atiki budget na 3 milliards 500 millions atiki ba réserve de change na banque centrale ya 1 milliard 600 millions atiki to ya échange dollar na 92 atiki salaire ya ba professeur na 2000 dollars atiki analamuka lokuta tokoki komesana na yango te eza boye te imoyibi mpe tokoki komesana na yango te eza boye te zokande na 2011 ntango ye atiki budget wana na 3 milliards 500 millions bandeko wana babundi bagouvernement nyonso elandana wana na nsima na ye bameka okoyoka baye o budget komi 7 milliards o kino lelo na 2022 baye kosala ete budget ekoma 10 milliards ndenge balobi me na 10 milliards wana il faut koyeba ete ezalaka na biteni mibale eteni moko oyo na 10 milliards na bango eza 3 milliards 30% oyo bazoluka misolo nde na bamibembo oyo batamboli bazwi eloko te bazali kokende kobondela nde mpo ete bazwa 3 milliards de dollars mais erassure mpe bango te ete bakozwa yango exécution yango ezalaka bobelese libungu tulu 0 zoka nde na oyo esengeli bamobilize awa na ekolo Congo ezali bobelese 7 milliards sika oyo biso tosala calcul kaka na 7 milliards oyo ezali espoir ete bakoki komobilize soki baza sérieux na ekolo Congo 10 ans après budget mwana mboka Adolphe Muzito atikaki na 3 milliards 500 millions bamultiplier yango na 2 wana na prévision parce que faut ça différence makambo ezaka technique mais esengeli tobetaka masolo nango mpo tocomprendre eza boye te budget babengaka prévision ezali ndenge baye balobi bo nga nalingi kosala boutique na nga na esika oyo mais mpo nasala boutique oyo esika oyo bien esengeli nazala na $100 wana eza prévision eza makanisi oyo oza nango mais ntango sikoyo bandi kobeta mwa porte bandi koluka esika okozwa $100 mpo tya biloko na kati na boutique ose retrouve kaka na $70 $100 ekoki te est-ce que ekopermettre okokisa projet na ndenge ozalaki nango ya $100 eza ndenge moko na bango donc prévision na bango makanisi na bango eza te bamobilize 7 milliards na ressources propres mais na suka mbula 2022 tokotuna bango motuna soki bakokisaki 7 milliards wana okomona ete 7 milliards wana ekokoka te parce que eza na loi babengaka ya reddition de compte oyo esalaka ete to vérifier est-ce que bomobilizaki 7 milliards wana ya solo mais sika oyo nazongi na badetail na comparaison bamultiplier 10 ans après budget oyo mwana mboka Muzito atikaki na 3 milliards 500 millions balobi bakomema yango na 7 milliards eza malamu tango budget ya mwana mboka Adolphe Muzito ezalaki na 3 milliards 500 millions boyebi ete enveloppe salariale masse ya bafonctionnaire oyo bazalaki bozali 1,500,000 na ekolo Congo ezalaki kotourne ya autour ya 1 milliard 100 millions de dollars mais na enveloppe wana ya 1 milliard 100 millions de dollars oyo ezalaki kobima na budget ya 3 milliards 500 millions mwana mboka Adolphe Muzito amatisaki salaire ya baenseignant na $2,000 amatisaki salaire ya bamagistrat na $1,000 amatisaki basalaire ya bafonctionnaire atako ezalaki malonga te mais alakisaki volonté en tant que peuple moko ya citoyen abakisaki misolo nde atikaki minimum ya mosali fonctionnaire na $100 kaka na mwa budget oyo ya 3 milliards 500 millions kaka na mwa enveloppe ya monene ya bafonctionnaire nyonso ya 1 milliard 100 millions mais sika oyo bango toimoni awa ete enveloppe oyo ya mpona kosoccupe na salaire ya bafonctionnaire elongwe na 1 milliard 100 millions ekomi na 3 milliards mais sikoyo otalaki ndoki esika ezali esika oyo mwana mboka Adolphe Muzito azalaki na enveloppe ya 1 milliard 100 millions azofuta professeur ya université $2,000 bango bamatisi enveloppe wana na $3,000 mais salaire
il y a professeur à l'université et qui tient à $1200. Est-ce que ça qui nous quitte? Est-ce que ça qui nous quitte? Si Kaoyo, Batoya Lolenge Wana, Bakoya Kotoute la biso tolo ete, tosali accroissement, budget et mati na Lolenge mini. Parce que peuple, azomona yango, peuple, ezali kaka biso ba etozali awa, ba fonctionnaire, ba enseignant, ba maman oyo, bazali koteka. Mais tango tozomona ete na marché, biloko eza bobele se komata. Tozali komona ete loyer, ezali bobele se kokola na dollar. Makambo maso eza kokola. Dollar yango moko pe na tona yango eza komata. Est-ce que bato ya lolenge wana bakoki kotuta tolo? Mais c'est quand même vérité eza nini? Parce que ceux qui totali ete enveloppe ya 1,1 milliard, ezali ko permettre ete bafuta bato $2,000. Ezola ki sa ete bato ba matisi enveloppe wana na $3,000. Pe ba kitisi salaire na $1,200, c'est que makambo misato eza na kati ya liboso. Corruption eza koleka makasi na ekolo eza boete. Parce que $800 wana ekoki kokende pamba te, c'est que corruption ezali. Ya mibale, dépassement budgétaire au boyoka sango wana, au dépassement esalami na présidence. Dépassement à autant de millions. Eza misolo ya ba fonctionnaire o bazolongola na enveloppe na bango, bazopesa na mabenga ya bato ba uta poto, batonda na cabinet na bango wana. Eza boete. Ya misato ezali o babengaka inflation. Lokola franc congolais misolo na biso ezali sous na valeur te. Dollar nde moto eju esika mingi emeli makila emeli franc congolais na biso e perdre valeur. C'est comme ça que misolo oyo esengela ki professeur asimba na maboko na e représenté $2,000. Les lois comme ceux qui va passer à mon franc congolais, ils ont représenté bobele kaka c'est $1,200. Donc biloko misato wana ya motuya yango ezola ki sa ete bato oyo non seulement kaka bazali ba illégitime, mais ba eko sala stage na bokambi ekolo na mboka na biso eza boete. Mais tikanga na ebisa yo ete peuple congolais souverain ndenge tozali awa toza ko mériter te kozala na ba stagiaire na moto ya mboka na biso eza boete. Esengeli to benga na ba stagiaire nyonso na moto ya mboka na biso eza boete. Soki boza d'accord nanga ete to benga na ba stagiaire to tombola to pepa likolo to na ete ba stagiaire esengeli makende na mboka na biso to benga na bango eza boete. Bana lamuka na kosuka pona koloba boye oyoki sango awa ete Kagame bapesi ye ndingisa atonga basite na mabele ya ekolo na biso na motango ya $30 millions. Boyoki yango esengeli biso bana lamuka totelema to se prepare na bamoyen nyonso. Bandeko na biso ya este bazali koyoka biso esengeli to barre route na projet ya bondoki wana eza boete. Parce que vérité ezali nini? Vérité ezali ete matérialisation ya plan ya balkanisation boyokaka na sango yango wana ekomi kokokisama. Parce que balkanisation elingi koloba te ete bakati eteni ya mabele ya Kongo batomboli yango batie na motuka bakei na yango te. Balkanisation ezali bazokotisa bato na bango po bato baoya otonga mabele wana bandako wana ezali basoda rwandais. Ntango bazokotisa bamilitaire rwandais batonga bandako wana misolo bango ezali nini? Babengana oyo ya biso population eza boete. Non seulement kaka babomi bapopulation na biso, mais mwa moke mibale misato batikali bazoresiste baye babengana bango po mabele wana ekoma na contrôle na bango bazo barwandais bakotisa po bango bakoma kosala loi autorité na kati na mabele wana. Esengeli to fongola miso bana lamuka merci mingi totikala malamu lundi